Sambu lukubama twasambila sambu kwa yenu awonto zimbasi za kiandu kya kintinu kya Zulu ntoza zigu kieto sambu kwa beno zimbasi nsambwalia zikundanga kulumbu lwa nzambi ampungu tulendo sambu kufai kilanga ntangwa yekudimu kinanga ntangwa sambu ku este yeku ueste sambu kwange nzambi anvangi antemu mbumba lowa fidanza sambu kwa yeno awonso zimbasi za ntoto yeza Zulu sambu kwa beno zimbasi za wonso ziyalanga maza yetia sambu kwange ngudi amwanda Kongo sambu kwa beno mbasi za wonso za mvita ziyalanga kulumbu lwa Kongo ngeye wena unzambi ya moyo ngeti kufyongonena ye kubombilila ntangu za zonsono munkumbu ya menga matenguka muzintumwa zeno za zonsono yemvwezolo au ikulolombele dio ikulutumini dio o nzambi ya zola o nzambi ya kalunga uyeza yembasi zaku za mazulu yeza ntoto mutulu la mabanza makibubu metitatamana muvwezila zola kwa kintinu kiaku ndombelevo mvita ya bwadiaka kumputu mpasinkanda wa ndombe wasikama yewalenda diaka futukila kimbuta kyandi kikaombesa tukila muntangu anda bekalu wa wanulu waku lwa zitusua bika wasakumuna nkangu wa Kongo yekanda dia ndombe wansiza wonsono za ntoto ndombele kwa nkangu a Kongo musambila sambu kiaki sioka midi nkokela ingeta voilà mukolo malamu na ba oyo bazana mukolo butu malamu na ba oyo bazana butu. Je sais que vous allez bien ngai pe za malamu lelo za vendredi journée de la taka mauve ba oyo ba yebi makamle to kenda kana mo jeneza bon amankanga na Paris ba ya Brigitte kita na Italie déjà bazana mauve mutu no sabi que lelo la taka mauve de so latino mauve te je sais pas si vous andeni wana do papa di soloka bandeko nyoso bande ko beleka kabino tu ba malando na Italie na États-Unis mama to za bele donc bande ko Maroc, Libye, bande ko ya Kenya, Burkina Faso, Togo, Côte d'Ivoire parce que za te ko yozo no belaka biso te bande ko ba la Pointe Noire wana pa ya na biso ya Kombo ke ingai bande ko Pointe Noire wana bino nyonso ande ko Cédric Lubaki bino nyonso bamboka na bino pourquoi pas bande wa RDC Congo Kinshasa bana boma Matadi Kimpese bino nyonso vraiment bamboka na bino ngani bino mi vendredi mauve to vendredi violet o ba respectaki arc-en-ciel malandi ndenge makamtoke na kana mo amontenga basali ndenge wana mais les autres allez dans environnement moko habituel c'est-à-dire soki oyebite ko ba ça c'est quelle histoire encore ça soko oyebite ba o ba yebi ke za o bongisaka moi studio moko bo répondre toza la pena isika ya fixe o tokoko sala penda ba makambo ke makambo pour le TV Evan lelo ezali ko misala toza ko lobaka ke toza ko bongisaka isika o toko chamwa ba matériel pour le TV o ko za école o to tangisa penza ba makambo ndenge ko kendele wana. Lelo toza na kati ya studio tozo to bo moni ba brique et c'est un peu compliqué bon secrétaire bon mais ça n'a pas de normes. Lelo toza na kati ya salle ya studio ya
Pungutulendo TV. Mais dans l'émission sur le mot très important. Très important. Vous avez des règles de génie qui sont là. Souka au côté au monde, il faut montrer au bandicolo. Première des choses, au aimer vidéo. Deuxième chose, au partager ya mona bandiko ba éviter. Troisième chose, au pesi bandiko na yo mbote au bozota na bango ensemble. Au tali sokela au s'abonner te, au s'abonner règle to kelaka nango eza nengwana. Donc na zongeli aimer vidéo, partager vidéo, s'abonner, sokela au s'abonner te et puis pesa bandiko mbote. Yango to kenango na kolmalelo. Kolmalelo devant les caméras mfumuntsumbu kimbangulok. Tozi réalisation il y a Mr Base mais tout les lots to yambie na komona mi lobby to resista pesa biso na véritable Congo na e au ancêtre faut pas ça les références de Mr Base un grand réalisateur il est tous en lelo à réaliser biso bande bandeleti suka et to ko solo la mingi na projet autoza na ngo ya munene je sais que binonde bosengaki libondeli ya tata Kimbangu il faut tout chango penza na ba viliga tazo makasi bino de bosenga ki mais ezali recommandation au tata Kimbangu aloba ki photo sala ko matin midi soir alors ko vulgariser yango to sali na ba papier to sali yango na ba audio to za contrôler yango na ba émission mais to yeko za suli kanisi photo sala yango pena nzembo na chorale centrale Kakabe lelo il fallait ko itabango pe ba ko visiter batala émission la ngeza ndengeni ba iko après si ma visite na bango ne toujours ma solo to sa to ko sala ka ba kor awa esi ba ko sala o ba ko sala ti asima nango pe to ko tuna bango ba to mona ki basali ba yebi banzembo il paraîtrait ninga pela na mona album on na yokela to basala ki album ngana moni ni seda ngona monite na moni pe ndenge zaliti seda ngo eza wapi ko lukela ngo wapi ngape na monite to ko tuna bango et puis ba programme donné ba bimisi pe banzembo wana et ceux qui wana eza sous na bamusala musu bakosala parce que ce qui est vrai na mpundule le TV na carence banzembo banzembo pena o ezali ke o eza ba acrobatie belé o mkumbu se mwana mpe valo elegate wana elegate o wana kingandi ende bomet makila netanga ki awa isika ya nzembo wana ezati o photo saka banzembo o bango basala parce que faut moko luka ba méthode pour basala ngo ya mingi. Nous avons mon album et bimi est-ce que bazoteka yango bazoteka te yebite nga personnellement amoni yango dans ayoka ki ka album et bimi nga na monite tout na bango ezali o to ezalite bon deuxième chose ndenge bakumbisa ki art ya mbagi mfumulema ba batala ki vidéo te kota na kata canal na kata chaîne na biso tala vidéo mfumulema beta ki ba CD awa il paraît baza na studio ya solo to lukuta to yebite donc les trois dossiers to traiter na poko lelo na mkola lelo yango. Sans plus tarder, na yambela bino na mfumulema a expliquer ba ya to yamba na pesa bino mote bongo to bana basolo malema le. Fumulema. Dans la studio neza salite. Bon salite lo ne sero bandira ka bo. La mo salite. Bisomo to zana fier na ngoko ko bandi ya musika. Oui kasi ya mo na sekretary to ngati. Ba fit na ne quantité. Za problème. Ezo généreux de. Avec le temps écoute. Ezo pena l'aise na studio. Na l'aise. Ah na l'aise. Sona ke na ina luponga mutinga za la ma l'aise mais ah ko za place bisomo ko na za kiwe moko ko le. Eza bien. So na bide ni o ne to no tali. C'est simba na mbisi. Ne yo so c'est simbi déjà. C'est simbi déjà. Et puis ça ba on simbi déjà. Studio simbi déjà. Simbi déjà. Très bien. Voilà bande ko ngai yo mo pesa bango kombo za nani uti wapi bien ke bayebi yo ko ba manka baza ko benga yo ba mama mpo baza ko mama mponi baza ko benga donc ba yo bayebi po monde c'est yebi yo déjà mais faut pas rappeler par exemple nous a kotika lelo oui pesa ba kombo ngai kombo na ngai papa matumona kamalando Lems nazali moko ya bakambia chorale centrale ba oto sala to saki initiative ya koyembela Pungutulendo poto matsa komba mfumukimbanga. Très bien. Quand on a chorale centrale, vous allez garde, vous allez kaka influenceur, manager. Quand on a mikolo manager baza wa renega. Za manager bo bien vous appelez la carte pena masolo. Bon, naza kuma na carte masolo to za donc bakambi oto zo kamba ko. Très bien. Aloboko na ngato zali pe na mfumo azawa, ngako to pe komo na yeba kamote. Mfumo yo mo yebisa ba komo na. Merci pour la parole. Ngai komo na nga Ndemba Lola Richard.
Azape moko na groupe Chorale Centrale. Bakonzi ou bien garde ou bien surveillant ou bien oyemba kabina. Nazana tout d'abord chanter, tout ça parmi bakambi na kasete. Parmi bakambi. Ah c'est bon. Ndeko nanga mobali azawa susu ngape na yebi kombo. Na mola bana nga yeme. Ndeko nanga kombo. Merci. Ngai komo nanga Fumuleba. Nazali chanter na kati ya chorale kaka. La monisika moi ténor mon oyemba base. Mana yemba mini voix basse. Base. Ya grave bena. Ya grave vraiment bango mo ressentir. Aina mambi. Parce que je n'ai pas de temps à studio ba okumbisa boye ba fenêtre tout vitrérien ba brique ba nini ezo je n'ai pas. Et quoi je n'ai pas parce que ezai banélige makambo parce que côté déjà na masolo ngo. Nino zo mole aussi matin aussi. Ici est simé déjà. Très bien. Tozi maman na biso na kwe kuna ko boye oyo wana o ayemba wana oyo ndeko nanga oyo aza ko halinga ke mingi wana libisero wana ye je sais que na juin ndeko nanga wana ya Belgique kozala WhatsApp na besoin na yo ndeko on appelle comme ça en direct muto za ko luka ye wana oyo ka kombo na ye d'ailleurs ko ya na juin ngamo na mbemo inde tipa na bango ndeko nanga aza mobali mwana mwasi aza mama na kanisa si mobali ndenge ni pesa biso na kombo ngai kombo na ngai ya Tendebeni Buta Aimé nazali moko ya Chorale Centrale kaka de Kimpesa Moyembi garde surveillant naza moyembi ande au moins en Belgique ndeko no mwasi afuma se plan mingi comme les abosa na ngalo fumu nsulu ndeko na zo ya ko ezwa baleso na ngai ko na Kimpesa na ko mona mwasi na te pour voir na ma bien benga pena ko senga boyebisa ye eso akusuja ya mono ko yamba yeto ne bon soki oye na ko sepela to kutana na ko yamba na ko mafumba. Très bien. Maman la biso oyo pe susu voix ya mystique. Voilà ce qu'on ngande na ninga voix na yemu na ninga kete me voix katalo. Ah, c'est terrible. C'est terrible, c'est terrible. Ya pesa biso kombo na yo yemba ka voix nini mamni osala kana chorale kaka. Kombo na ngaya ko kusukina dikedi naza moko na kata Chorale Centrale na yemba ka voix. Ah, c'est bon. Allez, oyo boza omona asia boyebi na bino po boyeba me yemo alo bakomponga bakomona yi. Mama na biso komona. Komona wa Kenge Isa Christelle na yemba na Chorale Centrale KKB Kimpesa na yemba Bien non, très bien. Na ba disque wana pe oyo bimi za yo ko lobino za kati. Oza na kati kuna. Ba olu ba bo ba chela biso binze moko avant to bano solo to tala so elongi zali to ezali. Mama na biso komona. Komona na Kenge ni na Ora lita. Oyemba ka fwana. Ne wana biso komona. Komona wa Longo Gérald bien nazali moko ya Chorale Centrale. Yemba fwana. Yemba so. Na kata 10 to kilo moto omona kuna. Nazalaki te. Très bien. C'est la nouvelle génération basée à la chorale la biso. Bonga omona na chorale te. Oui, maman la biso komona. Kombo na nga kuna utina bankote naza moko na kata Chorale Centrale. Oui, ma foi. So. Très bien. Voilà, ba ndeko na ngai nyonso boyoki bango bandelo kaka be baye kotala studio ndenge za ko fonctionner. Bango ba lobby malgré ba brique zana rakati. Na to tche ba vitre te ba porte côté qui déjà malgré na to tche ba carotte ba ninte ba lobby ba se sentir à l'aise. C'est que bino pe poza kolanda. Bo se sentir kaka à l'aise. Ina ba ndeko nyonso ba mona ki pe qu'il faut tout le ganzela studio kende liboso. Bon se sentir à l'aise makambo isimbala. Fumulebo. Ne Nicolas. Tuka chorale voloseza kitoko. Tuze evoluer malembe na nguya mpulendo azopesa biso makasi pe mayele na tuka tuze evoluer. Ba uchaki makele la lo bagiozo kokenda kenda studio. Boza na studio, boza la chambre boku tuna chambre boku nanga moko na yebisa konke. Tawo yemana me biloko ba oyiba ngona katanga. Mais tu peux aussi maïka wana utika sur zone na ngaite. Non oui, programme on appelle ça qui est dans studio eza bongo dans studio to bandaki. Mais ngai na uso solo na ingénieur la nina tonga ibisinga bloquer. Boîte de l'hôtel.
ayebisaki bokatani bobandaki mais eloko chaki wana esilaki neosiri awa ke non bozalaki na bozala sibokataki na kafanaki tina suka ngozenga sila tina suka toana studio si tokatani toarrete mpe mpona vi ya quelque chose oyo tozalaki nango esili soki toluka so mosusu comme ça tocontinue travail na biso ide nini bozala nango ndenge bozongi so studio wana avec ide nini tocontinue kosala banzembo mpo jusque là tu as 5 chansons. 5 chansons, on a des amis qui viennent à m'amener aux qui au côté de la studio, ça combien de chansons? Au côté ça presque il y a 6 chansons. Au côté de la studio, 6. Il y a 6. Au Bokatani, Bokatani. Tu sais là déjà mon côté là 5. Mais Bokatani, Bokatani c'est quoi? On va vous aller là dans le bâtiment. Ça y est mon côté là 5 Bokatani. Il va être vérifier que Bokatani. Bon, yo za ngunda. Na yebi ko bebe ça là qui bebe ça qui que Bokatani. Ne bana Bokatani. Oui, tu sais Bokatani. Wana oboya moté. Mandaki bashalo yenge oyaki akumiseni na on na studio mfumo buto sai bonga na oke vérifier ce que baza na studio bien. Abandaki évidemment na yo qui peut moi son wana. Mais bah il signe pour bah il y a sauté c'est bon ça Sikoyo 5 chansons 6 chansons ça déjà vous êtes disponible à part pour les dans studio non oh on a bossé un peu ça la disque ou bien tout ça il y a beaucoup de flash vous avez non tout ça la disque oui tout ça disque mais fumule maman ya musupe na msongo ba bela mona malo yengi ah okumisa kibiso ke malunga ne disque za prêt et na mpondre no TV to 8 disque monté pour to betika ka ndenge to sala ki ba chanson promotionnelle mais disque to monité osomona disque to monité même ngamo naza naza na moi passe pour expliquer ba ndeko ke bo sala ki disque naza na passe no bon disque na monité est-ce que disque ngo wana bolobela ka wana e bo sala ki to bo sala ki te so bo sala ki wapi chanson nango oui disque za deux ans na chanter deux ans na CD deux ans na moi tu ko so ba ndeko bazana ngo besoin na relax bango Tout ça a besoin d'accepter. Disque ezali disponible. Parce que la minute yo to kotinda ba disque wana Paris wana bi mutunga na kopo. To tindi ba disque wana Paris. Parce que pour na yo moni disque monter en combien? Bon. Comité na valide. Comité na valide non na loba boy. Oui. Mutu mususu azana posa ko sunga musala nzambe mutu azana posa matsakora na oya pe on a $500. $500. On a des disques oya malunga nezo kubisa mfumuke mbango na mpunguto lendo soko lingo somba yango osomba yo par exemple na 0 francs ou bien na 2 francs so muta monika somba na million on est allé mais pour na yi ndenge pour na décision ya ba konzi ya choral disque na so muta lingo somba façon on a connu ngana proposa kiboye ndete vana ite proposa kiboye to che disque place wana mutazana posa somba disque yimo mto kaiba ki ngaza na posa na matsa musala na posa choral ki liboso to yo baza to sala collègue na Paris pour biloko tout oui, quand il y a un point de TV, tu as bravo plan, tu as bravo plan, tu as un poto fait que la par Paris. N'y a pas de la décision. Jusqu'au bas disque, tu as gagné, tu as Paris, tu as bon, biso on a $5. Ok, c'est-à-dire, tu as $5. Bon, ça a $5. Mais ça, moi, qui osa pour ça, ils ont plus que ça, il n'y a pas de problème. Voilà, première si j'ai l'habitude de traiter bandi kuna biso kakambe basalaki disque ezali Congo titre disque malunga disque ya tolobela mo mingi ba change za mo mingi na canal la biso par exemple mfumu kimbango mvuluzi par exemple malunga ni pezali na canal la biso invité malema ezali kombo na tous la site na biso mais maintenant to ba chesco disque nango il se peke aussi nenge to tshela na canal pour les plans promotionnels va changer sur les macamusus pour moïna noté il se peut que n'engue yo mon la jango balati mvola ya blé kuna balata ya faire dit ba sale mo sukona n'engue disque faut ezalela n'engue disque faut ezalela il est déjà disponible aux en a besoin disque wana même la numéro na ngai ko ko benga na commissaire les baba na suka ko pesa numéro na ye oyo ko bengela ye mais partout aux allées dans monde disque wana soko zo yango faut transiter par Paris parce que moyen le plus facile ils allaient Paris ne atteindre le bisika yo zali parce que facilité aux ana moya ngo wana na Québec na Canada na Toronto na Californie na Grèce na Turquie na Taïwan na Chine na Japon bilonio soza na besoin ya disque ya choral Kakabe au commandé mais transfert ko salemela na Paris. Voilà, bon, non? Avec $5. Mais nabu naki mwana mvuluzi
na kimwana mvuluzi kimbango soki pe ozana elembo ozana pe elembo ngote ona lobi comprendre te so ozana elembo wana ukosoma ngata na $20 ukosoma ngombe na $50 voilà ça va non bayoki bana mvuluzi bayoki ndena lobi ka bon bayoki voilà bande ko ngai boyoki première partie deuxième partie fumule awa bonda tata kimbango pele mo tata kimbango lobaka bonde li obosa la mo matin et soir évidemment bisu ngadi tinga nsumu to avouani que en tout cas bitinda wana to salaki ngai na yo to swaki to moni que fallait ko sensibiliser ba to baye ba li bonde li wana ba répétaka yango alors meilleur moyen auto moni fallait et ça danser si on a mal à comprendre ce que ko penza ko tian li bonde li wana na mélodie normale pour ils a la facilité à capter na makasa mpungulo ndo sala yango bunenge yoza omona libondeli wana neni yoza omona yango en tout cas libondeli wana tema ezala déjà grave depuis abondela libondeli wana la ebi question de sala wana nzembo do charme ko za please nzembo parce que nenge batu bayebi ya mote neni yozo ko masko chango na nzembo batu bakoyeba ngo facile batu bayebi ngo facile po kotanga ko na ko yoka ezaka différent na ko yembe ezaka différent c'est-à-dire na niveau ya comité ya chorale après étude di bonde li wana il faut que ça la monte faut tout ça la monte modo so ikutu pona kama kokishima kokeza na 6e minute na kati ya sinze mbwezali ou bien wana koma 7e wana ute koma 7e te ekoza ata liboso ata première na album to ça to ko sala ke o to chaki de na studio to zelina no to yembi to ça na prière pour avant ça la faut ça la prière album mani ko ya wana avant tout teka no to ça la prière to ça peut prière wana liboso album Sonne nous sommes la mélodie vous allez ya mbangu et bien vous allez tempo boye vous allez bien tempo bien et la nze mo boye parce que beta ba mbonde za kati ba trompette wana et vous allez ndenge yo so mone wana ndenge na kanisa kifu ezala na mélodie moko ya bambunda kinkulu leti bayo bayombe te kingunza vuma leti bamania mamanyanga te do kingunza penza mwapi ya kingunza za ndeni tuna usala hapo ezaka na rythme moko ya bien sikoyo na principe bandeko suggestion artiste aza ba artiste baza ba nyonso bayemba nzemba ngo ndenge nini pona pete photos za pe afika oui ba sa vie comme ça bayemba ngo ya kingunza bayemba ngo ya manyongo bayemba ngo na ndeka chorale sans instrument na louange no tubana na sans instrument bayemba ngo eza na instrument mais instrument eza la ya douceur mutuna mutu ko cha commentaire na yo wana na video cha commentaire na video po toyeba to bayembela nzemba ngo na lomana lolenge ni bayemba ngo na kimpo toya ko chango peso na kingunza bona be bino mutu ko yoka yango bolbe be kingunza bando bezo yoka na bien te bayemba ko na chorale simple bien bolobi ke no bayemba na chorale simple bayemba ngo na kingunza e bayemba ngo na baba melodi mususu izo dépendre kaka na bino il faut oyeba ke nzembo moko awa na Congo champ moko na studio si aux alentours de $150 na ba studio na biso ya awa c'est-à-dire soki to za ko bakete ko sala ngo nzembo c'est-à-dire to ko sala ngo na bino bango ba oyemba kaka mais to ko sala ngo na bino na yo muto lingi ko za na nzembo wana ya prière c'est-à-dire oyoki ke nzembo moko eza ko senga $150 na studio biso ya Congo biso na Congo ba studio eza mingi te ba studio ngo ils appellent moi ba déplacement ba baza concentrer sika mon côté faut muta kuna mambo dele ba toza na projet ba to ba koyemba nzembo bandimi ki ba koyemba nzembo prière wala ta kimbango yo koma na nzembo bandimi kasi biso nyonso photo sangana bana tata kimbango nyonso poto renforcer nzembo wana eyembama au plus tard si ça dépendait que de moi avant le 6 avril mutu na mutu azwi nzembo na yeba nzembo wana na kanisa ezalaka ka olobi to tindeli première chose wana pona audio bwana ngade pona audio c'est tout 150 mais na poto kende na vidéo nango tozwa yeba ke fusiko photo kende manza sanda wana fo ba kende ko yemba ngo place wana penza balobela maloba wana ça sera terrible wana mfiume comme susu bele wana penza donc esengi susu baza nombre bele louebi si sala bozong sabo mbongo baksana so alingi ke esalemela pena video nango na kati ya mbanza nsanda bisika mfumu pena telemaki toketele mawana
ouais bah télémaki awa allez tout télé tout bani koyé donc voilà un peu ma projet ya nzembo wana nzembo fumule mazo yiko pesa na nengo nenyo voilà nenga na monu feza nengo wala biso tout na mbanza sana au sens nzembo professionnel très bien donc wana ko to budget ezati budget na ngana yango na kenda koyeba ke bokatana ki ngena ko vérifier pour tout ça la réalisation nzembo na studio il faut $150 autour de $150 pour que chawana ba réaliser yango bien so bo moni to ko soka ka place wana to soki mais so li to ke na clip pour même que ça les clips wana to sala na matadi za na sens to ke sala ngona nkamba za na sens to ke sala ngona mbanda nzambe za na sens sens na ngo ezali kaka na mbanda sana sens na ngo yango wana mbanda sana obosa na mbanda sana maya lusambulu ezakuni oui bien oui maya ezakuni oui ça na déjà place nsamba na ye résidence ya mfumuke mbangu place eza wana et place à l'obéla makambo wana pe eza wana donc voilà projet ya nzembo wana maintenant mfumulemo na bandeko nyonso nzembo wana ekozwa combien de jours pona pena keno sikoyo pona yebi kende na lobibo bana bilembo bayoki ndenge na lobibo bayoki bayoki neza bon d'abord ngamo ko mwana lemo ngamo ko d'abord c'est-à-dire nzembo ndenge oza omonela yango soki pela to concentrer to yebisa ingénieur excusez biso katana misala no nyonso o pesa biso temps to rester nzembo o eyo biso ko donc ce qui est disponible dans un mois clip na vite ko ça oui dans un mois ce qui est sur la après ce qui me fait on fait maningo dans un mois to ça déjà audio on a vraiment très butamaton ce qui c'est butamaton de boye akopesa maman Mr Bells j'ai là ce qui fou mais mon ani que tout ça na posa to beta ngombango très bien akopesa nzela. Merci beaucoup batata ba maman boyoki bo panza sango OK mais yo pe tricher hein moyibi nezo balimba sala nzembo ya perdre ki mbango wela tepo likanze uti pa na yote unoza ndengwa na no yoki nsumba lobi ba bino ne sona déjà ko kutomani ko motoyo ka bino original pesa pirate to ka biso bende to sala lango yo pe kokati ne to sala la poto ko tuna mfumu to sala lole to yoki na bino to ziba dona mito ki boka na kabina mfumu atala nana ba ya yeriti mega ya nsumbu katula yeriti ndenge yo kusala moyo muibi ne usala ngo ekukana kandi biso sala yo kusala izala mabe chito usala ngo ndenge ye mwana kusengi fumule sikoto yo ki déjà bon donc ce qui par exemple ko ba moye monani nzembo wana au plus vite que possible dans un mois la clip na audio clip ya mbanza sana oui ce qui filme monani na très bien maintenant to zui troisième dossier to traiter na bino ezali ya évolution chorale si bande ba yoka ni chorale salemela comment ndenge oza ko monela est-ce que batu ya ba ya mangana boya ba église na bino to baka batu ba église o basana tata kimba baso ya babino ndenge ni na banzembo musali baso critiquer be bango be bakotika na rite na banzembo ndenge oza ko monela terrain bon quand est baki ba malunga ne ta ikoka ko sa musala batata enseignement bano yemba ba dizaki na l'église kaka mais sikoyo to moyemba to kotisi yetu miso sa clip quand tu pesa un combat ya chorale centrale isa chorale centrale isa centrale en église na binote isa centrale ba ngunza nyonso isa bon c'est un combat chorale centrale ça bon oui le centrale mais oza la ngunza te tango yoki nzembo wana so c'est centrale en c'est na ba chrétien pe ba yoka oui na ba yoka bon soko la bien banzimbo to yembi bon malunga ni to isa ku participer ndungu no mutu nyosa senga ka elonga so sa eloko kombola to sini mfumki mbango aya kombola nyoso po so mutalali na butala moki ya libosa simba kako pona kolonga saite zivite malema to yembi zivita pasi mfumki mbango mona ki do nzembo vuma to za participer bon changer de yo yimba fumuki mbango wa mbikula mulungu ngenti kwiza Nico singa kota musiza mpuntu talama ela ezifilo zinamba c'est katana omoni lobina otala vidéo mo boy na yoki bato batanga mingi o asama bazolo ba o corona ezaki na mwa 20 na Afrique ezala na ngoti ezaki apa na bango parce que yo mfuma souffla ba eloko na lito eke corona eza pena pona bango biso te o miyebela ngo ou bien yo moka ofabila yango tobaki nyoso mfuma loba eza eloko te koleka
Hama sona makisona mena. Donc comment déjà kala va pour la vie sur ya. Le malheureusement on fond déjà soit comme c'est la sang OK et le moment déjà. Et le moment déjà oui. Tu dois toi accompagner comme message wana. Mais le moment déjà kala. Voilà, maintenant chorale centrale, bayambi bino bien parce que ngamo penza mo na terrain même église de réveil baza koyemba bazema bino bao ba micha ba belé baza koyemba c'est-à-dire qui centrale na bino malemba za ko mate. Maintenant na place to komisiko programme ni nous a ko kanisa pona qui centrale la ngova ba concert ba tournée ou bien vous avez concentré vous avez une église vous allez clip vous allez répétition bibo sali ba audio ndenge noza ko monela pona ki central evanda bon pona ki central evanda esenga fo ba concert belé tout ça ba bombe belé pour avec concert monsieur de ba bombe ça déjà concert ça na ba église oui, na ba stade na ba stade na ba tout ça déjà concert mo ya exactement sortie officielle ya album tout ça qui on est na salle mon côté donc vous avez ba image té ba image ezali mise beza za na zo monter on malé mais tout ça avec les temps de pesa mo to pesa yango postant pour ba batala nini to ça c'est concert wana on est basé concert wana monsieur ça que concert monsieur de ça là qui sont la limite tout ça ka biso na biso té de vivre l'église mususu tu n'as pas l'air tu vas inviter par exemple bayaki va se présenter qui bayemba bon via groupe mo ke yemba ki la groupe mususu wana via temps ezalaki ba répondre à biso que prochainement ni ba kozala na biso ya apa ça na calcul vous avez ça là pour na centrale na bino ça dit vous préparer ba concert oui ba rencontre na ba frère na bino ba église ou bino mo ko banda ko keleki na ba église wana pour na wemba so ba biso so ke biso be soudan événement to komi ba ye to sana du salé vous avez calcul te que bino mo ko se faire inviter non il faut ka bango ba benza bino non eza ngoti ndeti bodio ka ni fumo nsumbu to kutana to ketala mu hotel to kutana to sala bo ndeti apostole to sala apostole to kutana to ketala mu tumbo c'est possible très bien donc na programme to garder que chorale centrale vision nae ezaka intact ya chorale centrale oui mais apona ko fansa yango ba tourner ezali ba concert ezali avec le temps avec les moyens possibles aussi to souffle pe logo moko déjà na le 6 avril là na le 2 juillet déjà na concert na kati ya église le 6 avril déjà na concert le 2 juillet déjà na concert avant le 6 avril kutu na kati to événement en église pour déjà tout ça église le chat to ba suite le signe ko suba siso to l'église na côté l'église biso ko central le pona ko kembela sengwana ba singi biso ko central to beta concert donc ça concert calamité dans un mois très bien donc bande ko ngai projet les amunene mutuna muto réfléchir ko kuzopena nzembo libonde la tata kimbango ezala vraiment terrible ce qui est touché yo biso awa ezande ma so touché au sali so touché au te ba o ego touché ba sala kaka donc voilà un peu ndenge za obunda wana je sais que moi oyo ego sila efiki tozana problème ya ko sala na makama studio awa moi ego sila mais mois prochain ego sila te il faut to kota studio ba kota studio bonga na yemba voix ezikanga ba ngomba yemba ka ba yemba nzembo wana ke libonde la tata kimbango za na champer ils ont une initiative moko ya bien ata yo moko ndozane wana boni pena ils ont bien alors la deuxième et le côté qu'on traiter ma révolution chorale bande ko bazai ba lobi ke ba maintenir l'identité chorale centrale ba ko sala makambo belé ya ba concert et biso peto appuyer bango parce que omoni message en mouvement za côté ya mana ndenge moko mabulu yeki ce qui précision ko mona na quand même na ba chant moko ya précision ezala pena malamu biso wala to tala bango peto ko encourager bango mais omoni makambo koyemba eza na ba condition belé tu na bana belé bazawa bazaba orphelin tu baza ba papa te baza na ba mama te donc su baza wana baza na ba condition mo un peu compliqué mais baza concentré na makambo yo ndeko soko moni biso to sala yango déjà même ko to za ko sala eza ja ko yeba soki omoni ke non ayenya nzembo ya naza ko yoka awa batu ba concentrer batana ba soki osepeli nango il faut nous en culture wana à tout moment yoki likama mfungi mangu o ya bien zala na motema ya ko pousa yango kende liboso tozana soni moko ya terrible 100 ans après motuna ndenge aza ko expliquer makambo na ye lelo ko pena o to ko garder to expliquer tozana moto banzemba malunga te
banzembo mususu komona kati nzembo mfumu kimbangu mpeva longo aza na kati kuna mwanda velela aza na kati kuna le trouble o mama Maria aza kuna oyo wane mboteke aza kuna menzembo ngo ili pale ya mfumu kimbangu c'est compliqué bande kuna ngai ya moninga na kangama na chorale o depuis la découvrir bango na mona ke avec bango ça perd même soupa moni bena o di bunu dia bangunza ba boy mais banzembo baza koyemba baza kumisa bango chef spirituel na bango yani wantilulu yani wabavanga mangitukulu yani wasilwa kingani baboko belebe c'est compliqué yaona hivi sasa bisho utolega wana mukolo ba zibambo bakoya ba Burkina be bakoya ba Libye bakoya bana kutuna bino bon bolo bake mfuluza bandombe bo nini bino si bosali na Congo bani ko présenter bango to tungaka su kitanda ko moko boye je sais pas ce qui nzamba matériel ndenge nini wa faut que na histoire ya malonga il faut la spiritualité paye ya malonga faut apena banzembo ebenga kapena lole fungwa mafuto zana na yango soko tu ba chrétien baza ko bunda bundawa o lole fungwa mapenza na zapena na kacha trone na yo naza ko mona baluke baza la trone na ngote me baza ko saka seteke baza na kacha trone ni biso bana mfumu kimbangu nzembo nini penza o eza ko cadre na makambo ya mfumu kimbangu tala o yebisana makelele na matu eza na passe à tel point banzembo on peut to yembi moi si elle ningana fala pe bande ko nanga mfumule manazo remettre yo prière ngo officiellement okende bo tide yango bozata na 15 jours ovana on a service technique ya chorale bo tide yango entre tangana kozela ba réaction bande est-ce que ba tchango ndeti ka chorale simple est-ce que ba tchango ndeti na moi guitare est-ce que bacha yango na bambunda est-ce que ça la ya sendeti bazo nyonguluka est-ce que bacha yango ya moi officialer moko pondeti ya bawera bacha ndeti pena ngwasuma penza babuaka de pena baboka milolo mutu na mutu ndenge okolanda video oyo ndenge ko monela chana commentaire wana ou bien obengi mfumulema na numéro wana oya kopesa bino sikoyo ou bien obenga moko comme ça donc voilà la majorité ya batu nzembo wana elekela bon alors pona ko soana mfumulema ba suggestion ba erreur ba faute makambo ba ko sala sube ko rezali ko ya lisungi yemo ko pesa numéro ako pesa ba coordonnées nyo sa chorale pe na soka mutu moko ko pesa ba ndimi nyo ko ki mango mbote et na sima ba ndimi bango nyo so pesi bino mbote ba téléspectateurs nyozo si ba koyembela biso nzembo pendant 3-4 minutes wana kutu ngai kiti tikale vidi sina kenda ki batikala bango mo fumule libone ila tata kimbangu ya donc ozana 15 jours ndo quotidien yango ila ngai d'abord ba premier résultat en même temps soumi mutabengi yo au commis gestion na ye qui a lobby chorale suka mutalobi ki tiabo chango moi seben ukangi siki oyo bango bakosenga so bokosali la ngone bokosali ya chorale so basengi ke bata chorale bazali bosali ya chorale so yo batu ya moi guitare bazali bosali pe ya guitare so batu bambunda pe bazali bosali pe ya mbunda so batu balobi batu ya moi chaleur a seben bosali ndenge bakosenga ndenge pe boko bosali wana toleki alors na peshi yo temps opesa ba corona chorale ba contact ba makamu oyo eza na kati ya chorale asuka nango ndenge na kobana mfumo pe tourner boye et puis na tiki bino mwa cha ya suka ngana kena. Merci on peut se notre parole nena ba ke c'est des alliés autant jour makamfu ba préfet za la kabat ba mona ka ndenge albi ke wasaki album mais préfet CD yango to sali so tali bien eza bilongi na biso yango c'est to salaki na kati pe awa to sala ngo mana be non mais to bundaki pe na to salaki to baki musala mfunki mbangu to za bata passe te mfunki mbangu za mutapasi te za pe mutasalite te to salaki pe na ndenge pe ne singela ko sala ya ba CD to bundaki pe na ba propre fort to salaki yango CD yango yo surtout si pe papa pe ndenge remettre na prière na pe na remettre yo ba disque na pe na remettre disque très bien monsieur to disque officiel de dimanche na 10h pour la télévision na yo na kocha intégralité ya banzembo oyo banti so soki sirika ko beta na kati chaîne na to beta kaka banzembo ona 10h bino nyuso bovana wana botala musala oiza awo acha ngo bakala bo bino bo lingo piratique ouais en tout cas quand on est de bâtiment ibandeli
groupe biso tozali na biso mayele ezali soit banzembo ezali ya kosala mais tozobunda bapauvre femme malembe po nyonso amoni ke oyo alingi oyo aza ne papa alobaki oyo alimi oyo abi mfumuki mbango oyo abi gane mfumuki mbango mpe oyo aza na posa koma mfumuki mbango econtinue kozala mpe emata en tout cas tozosenga bamoyen bamakosunga eza ebele bainstrument oza na filme akotindaki abokota kosala boye biso toza wana en tout cas tosengaka soutien bosoutenir biso avec vos appuis tokosala oyo eza ya malamu mpe ya minene ta toza bana mosusu toza bana classe awa mata mosusu osala bacontribution mosusu eyarrivaki tifo tosala contribution ndenge tovoyageaki matadi awa kite awa ti okende matadi tolobaki biso wana eliaki biso vraiment en tout cas eliaki biso po tosala baclip ya malamu awa na plus bisika toza na kimpe toza mpe limité baclip ya bien fo tosala déplacement po tokota studio fo tosala déplacement en tout cas soki toza na bapui te esalaka mpasi mais tosenga pui bapuye biso bana na bino mpe bafrère na bino tosala mosala mfumuki mbango mingi ya koloba eza vraiment te nasuka nde nakopesa soki numero nasuka numero na ngai ezali plus 243 89 80 633 plus 243 89 80 633 plus 243 81 91 25 318 plus 243 81 91 318 bacontact nanga yango wana. Merci beaucoup bandeko na ngai wana boyoki mfumulema disque yango ya bien ozomona ça on a ba norme disque ndenge zala awuti olo ba be commander disque na numéro wana na WhatsApp nezaka numéro wana pesi bino commander disque okozwa yango en bonne forme mais yeba ke ko transiter na Paris surtout bande ko Paris ko donc facile bande ko Paris donc commander po ikoma nanu nyonso na Paris wana et puis boye kozwa yango mutu kwa kosala gymnastique wana aza mwana ya mfumuki mbango unakacha libota mfumuki mbango oyo libota makiladi ya molimo akosala sacrifice wana akomisilo disque na pays na yo nyonso zali beyeba ke $5 ya kaka betolo molata centimètre nyonso akora po ekoma kuna bana yo atiko se débrouiller c'est comme ça fumunde voilà to sikina komina to na suka nyonso lobi awa mwali loba pa bandeko otondi bango bavandaki banda to bandaki baza kotala bino pesa bango matondi mwali loba suka bambote ekutoka boni nyonso wana quelques secondes pour makongana biso pelete matondi na bino na ndenge bozwi temps na bino ya koyoka mpe kotala biso parce que eza facilité to remercie bino mingi biso Chorale Centrale toza toujours wana mpona kosala mosala ya mfumuki mbango mpe ya mfumutulendo donc bapui na bino nde toloba bapui na bino nde kosala biso tose motive mpona kosala lisusu koleka merci fumu voilà tokomi na biso na suka bandeko bazwi temps baza teke ndeti biso na kimpeso baza cité moko nde omoni bo monde entier vandi temps baotala yo loba mwali loba pana tolo mingi tosepeli mingi vraiment parce que osana biso ezaka soutien basoutenir biso groupe KKB Chorale Centrale vraiment ekende liboso parce que eloko ya liboso soutien ezosala biso pasi lelo vraiment soki basoutenir biso bakomona mpe baevre oyo tokosala mpe ya mingi ya koleka même monde entier donc mingi ya koloba eza nango te akomisi nzambe ndenge apesi biso ema oyo tomona masusu na baninga bambote ebele. Merci beaucoup bandeko bokasike bandeko bana eseko mingi ndeko pali wana yai bato ebele bavandi banda bavandaki baza komelaka bamai wana kotalaka bino pesa bango mwani bon bandeko na ngai nasepeli mingi na ndenge bolakisi ntan na bino ya kolanda biso en tout cas merci toza wana mpona bino bino mpe boza mpona biso en tout cas toza na banzembo ebele oyo eza ke tokoki kosala mpo esepelisa bino mais eloko ezopesa biso mpasi eza nde soutien yango nde ezosala biso mpasi toza na mposa ya kokota studio toza na mposa ya kosala baclip mais eloko ezosala biso mpasi nde eza soutien en tout cas nzambe afongolela bino baepuke nyonso eza pe bokoki kozwa mbongo po ete boyebana kosoutenir biso po tosepelisa mpe bino na komba mfumuki mbango merci yes ndeko mo avandi wana banda avandaki ye kuta tie azobouge te pesa yo en tout cas nasepeli mingi komona bino mpe komona biso
ezala lelo mbala liboso te pe ya suka te et continue kosolola ka boye et kozala bien. En tout cas tosengi kaka soutien ndenge tozo continue koloba kaka biso nyonso toza na posa kosala makambo ebele me tala kaka mwa kokoso moko boye eza kati na biso yango tozosenga na bino bo sunga biso na compte ya soutien. En tout cas Mukimbango akozala na bino elongo akozala na biso pe elongo po to continue kosala makambo nyonso ndenge tosenga tosala. Merci beaucoup. Très bien. Ndeko na ngai bandeko bavandi ona banda bavanda balobiso tolongwa de tie biso kosi pesa bango tambo nasepeli mingi nasepeli omona bino mpe boyoki biso po biso nde bana Chorale Centrale kaka be o boyoka banzembo wana o bino bolingaka o bosepelaka nango eza biso nde bayoka toyembaka tozali na posa soutien bosoutenir biso po tokee liboso bino mpe bokee liboso nzambe vanga fongolela bino na baco na bino nyonso bozwilaka mbongo po bo bosoutenir biso na bomba mfungu Mukimbango. Très bien yai banda bavanda yo kaka nde baza kotala banda bavanda pesa bango tambo. Ok tosengi merci mpe bozwi ntan na bino kofanda bolanda biso na bakoriste ya Chorale Centrale tosenga kaka soutien bosolo mpe ezanga biso nyonso mpona kosala ezalaka mpona mbongo oza na mbongo osala biso na mbongo toso ebongo mais tosengi kaka merci bosoutenir biso. Très bien bien fait bandeko wana bakotala yo banda bavandaki yo kaka nde baozela olo pesa bango tambo. Merci tosepeli mingi papa na biso mama na biso baya na biso basuki kolanda biso tosenga kaka soutien tozala makasi ya koyemba soki soutien eza tokendimeli esalela omafumukibango yango na ndenge na biso ndeko na ngai kaka bango bavandi balobi foka babatelema yo kafolo epe so osisika ndeko mpe azwi mbala moko ale nga natikali kolimwa awa natiki bino nasepeli po bato ebele bafanaki na bandaka mpe na bikuke bango bazwi temps ebele mpona kolanda biso ma elo tosengaka soutien mpo baloba mosapi moko ebetaka mbunda te misapi ebele soki ekute nde yango nde ebetaka mbunda yango tosenga force na bino tose soutenir biso na bino mpo mosala fomobakakine biso. Très bien voilà bandeko na ngai awa nde tosuki tolobi eza makambo ebele tata aza na bana na ye po atya bilemo place oyo kotya soutien fo talaka ngo bien mizaka mbongo no pampamba te soki likamwana eza mpena conforme te zala pridamer ngai napesi bino parole d'honneur Chorale oyo daya bomonaka presque na baémission tout à part banzembo ya Bravo Plants en tout cas totyaka korabo na tela mpena miso namona nzembo na kotya te omona obandi kona na nzembo moko boye a des fois makambo eza na kazi ya kosimba te baza mpena na vision ya koyemba mpena banzembo ya bien e banzembo baza koyemba eza banzembo teke bayembi kaka mpona kosepelisa bachef spirituel na bino naza boye baza koyemba banzembo même ciel eza kondima yango même ancêtre baza kondima yango oyoki deja fumuleni pesa numero nga ntango ezopesa numero so sisi boyembi nzembo moko yango mpe kaka ekosilisa ngai ata na kei ata ngai nazali lisusu te botikali koyemba na bino kote bokosukisela nga wana nakendeki deja pesa numero nazongi su numero eza plus 243 89 80 89 633 plus 243 89 80 89 633 plus 243 81 91 25 318 plus 243 81 91 25 318. Merci beaucoup ezalaki spécial bandeko na biso kaka mpe baya kovisite studio na biso toza kobongisa awa na Kimpese bisike kovanda misala ya Mukimbango TV tosololi na bango bomoni mwa visite ya bamakambo yango ndenge ezaleli bomoni condition mpe studio ezali boyebi mpe oyo toza kosala senga tokozongela te au microphone ezalaki ndeko na bino Lekimbango Loki Mfumbu Nzumbu mpe tozwaki na régie finale Mr Bez mpe réalisation mpe ezali kaka ya Mr Bez manso matikali bakotike bango na maboko batikala koyemba loyembo na bango ezali considéré comme prière ngai na suki awa Mfumulema otaka koyemba ngai na tikili Nantarui kyamanzwe kinkya bandu benki banswe kaimu Tombe ya songa kyo munza Nantarui
lobi kiamantre kiamando kibanswe kai Mutombe ya songa kyomunza Bangi kwaya tura mboloko ye azuba sikoti Yendo ya songa lo munza Bangi kwaya tura mboloko ye azuba sikoti Yendo ya songa lo munza Tangu ya fana ye aboba kwa mindele Omoro kimbangu Moloko jamedi manisi Yafana ye yahoba kwa mindele Omoro kimbangu Moloko jamedi manisi Basadi nyampero bakunkamba vo Lumbungi na fa Kansi kakala emvutuko Basadi nyampero bakunkamba vo Lumbungi na fa Kansi kakala emvutuko Yanantaruri kiamantwe kiabandombe kibanswe kai Mutombe ya songa kyomunza Yanantaruri kiamantwe kiabandombe kibanswe kai Mutombe ya songa kyomunza Yabangi kwaya tula mboloko ye yazuba sikoti Yendo ya songa lo munza Yabangi kwaya tula mboloko ye yazuba sikoti Yendo ya songa lo munza Yafana ye yavuba kwa mindere Omoro kimbangu Boloko jamedi manisi Yafana ye yavuba kwa mindere Omoro kimbangu Boloko jamedi manisi Basadi nyampero bakunkamba vo Lumbungi na fwa Kansi kakala emvutuko Basadi nyampero bakunkamba vo Lumbungi na fwa Kansi kakala emvutuko Nanya kukindina pasina monaki Kona lobiko ya konsumo indo Nani akundima pasina monaki Kona lobiko ya konsumo indo Nani akundima pasina monaki Kona lobiko ya konsumo indo Nani akundima pasina monaki Kona lobiko ya konsumo indo Nani akokyondima pasina monaki Pona lobiko ya konsumo indo Nani akokondima pasina monaki Pona lobiko ya konsumo indo Marina nyoka maki Marina finga maki Marina chola maki Pona lo konsumo indo Marina nyoka maki Marina finga maki Marina chola maki Pona lo konsumo indo Bunura tukunisa na boroko pasina monaki Pona lobiko ya konsumo indo Bunura tukunisa na boroko pasina monaki Pona lobiko ya konsumo indo
ngai nacolamaki mpona loposo moindo ngai nanyokomaki ngai nafingamaki ngai nacolamaki mpona loposo moindo. Merci pour l'autre soutien à l'ami qui est ce qui a été de continuer toujours. Quand on est au Sengi na bino basi gestion na bino nzimo to yema na prier to sala ya mfumu kimbamu botinga yango bolingeza ya manyongo ezala ya charme ezala ya ngwasuma bien ezala ba guitare ezala ba mbunda kani to baki wana botinga basi gestion na bino biso ke to préparer déjà au bino boko senga yango biso ko sala. Merci pour lelo en tout cas na pesi mbote pa mama mponi na Canada na pesi mbote pa mama Kiala na Suisse mes condoléances. La pesi mbote pa président Mutawa Shaula Antoine na France na famille nyonso et ven pe mbote comme fuma mbanza mbote mena kuntwala mangwidi na pesi pe mbote pa ba nyonso bazuta ya kolanda biso et la pesi pe mbote na babonene ya chaîne ya biso ya Lendo TV. Merci. Centre Bonne Plante. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukude na Timoko. Bandeko ya Kimpese, Lukala, Mbanza Ngongo, Kisantu, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Bomitung Santi, solution à bino, ezali toujours Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante, azali ko salisa pe ko prévenir biso na ba maladie belé. Bino bozali na Kimpese, na quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4. Centre Bravo Plante à votre disposition. Tozali ko traiter 33 maladies à base de 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, nous avons l'opico ezali kakana à base de 119 plantes médicinales. Na o etali traitement et prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Soko ina Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décider okozwa mbala moko lobiko kakana bakisi oyo esalami na nzela banzete kisi lokola kamaso ils ont traité hémorroïdes, infection na nzela masuba, estomac, na ba douleur musculaire, pommade de vedila, ezosalisa, maladie ya peau, mpese, kwakara, tope makwanza, pe lisusu ba filaire, tozali na huile sukula, ils ont traité sinusite, tozana poudre nsukumicine, ezali ko traité éjaculation précoce, kozanga appétit, hémorroïdes, tozali lisusu na tikitala, ezali ko prévenir tension, douleur articulaire, penaba glycémie, pommade nkindangolo. Ils ont traité la douleur articulaire, musculaire, fièvre et brûlure. Poudre ntanini, ils allaient pour la prévention et traitement à cancer, la glycémie. Tous les juste na poudre wandianga, ils allaient pour la prévention et traitement à gastrite. Tous les juste na biocongo, ils ont traité diarrhée, gastro-intestinale, douleur musculaire. Tous les juste na bioconda, ils ont salissa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire, poudre ntiwamene, ils ont salissa, carie dentaire. Bani ya Kimpese, Lukala, Mbanza Ngongo, Kwilungongo, Congo Central Mobimba, papa, maman, elokoni ezotungisa yo, stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, infection urinaire, ya kambangu na Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante, ezwami na Avenue Makombo numéro 1 quartier de bis Kimpese. Sokoni Kobenga 089 53 72 549. Centre Bravo Plante, ESA ouvert Mikolo Nyonso de lundi à samedi de 8h à 14h. Ceux qui ont écouté notre docteur, Olia et l'autre côté. Tout ça à base de 119 plantes médicinales où ils allaient analyser pour nous traiter 33 maladies. Bana Kimpese, Lukala, Kwilungongo, Mbanza Ngongo, Kisantu, on a bino solution ici et Monana. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Olingi komona nzoto na yo ezonga ndenge zalaki kala ya kambango na Centre Bravo Plante pour votre traitement et prévention. Boye malamu na bino bonso na Centre Bravo Plante. Pas maladie de la peau, kozanga kobota, rhumatisme, règles douloureuses, dermatite, prostate, infection urinaire, caca, na Bravo Plante.